Bonsoir et bonjour, ça dépend de l'ère au Bogota. La vie se place, vous allez très chers internautes. Donc, abino mingi ba gros bisous na bino ba gros bisous na batino so pa ça abiso conseil na bato ba finga abiso donc abino mingi place vous allez. Là, je fais mes gros bisous à ce qu'on appelle Pichu Mangaya. Moi ça pembe, moi ça tembe koleka bango bazua puis RE et à de la nation tonton banda ba bibos mo ya bien tara comme tonton banda doza ba banda ba tout. Ngezana, je fais aussi mes gros bisous à celui qu'on appelle Marcus Ngangeli mon caméraman. Sans oublier celui qu'on appelle Junior KBA, CCT, chef à production, secrétaire, chez Kina Musique. Mais pour le journal, on a préféré Belabino Gabana Bassele par rapport à Kistar. D'ailleurs, tout ça l'émission. To benga zobo yamba la téléphone par rapport à Kistar, to bite to ya kaka, to bunda kaka. Mais avant de commencer, je vais lui dire bonsoir à mon invité. Il s'appelle Gabana Bassele. Bonsoir Gabana. Je lui savais, bonsoir. Plaisir parce que parce que nous sommes salés à 8h et à 7h30 donc et aussi là 16h 17h parce qu'il a on travaille beaucoup et il y a peut-être au bengi téléphone mais ngara téléphone j'ai tous mes téléphones ils rappelé parce que y en a 4 numéros sur jeune moi t'as bengi numéro ils reconnu mon numéro 44 moi il nous que na seul appel na Vodacom crédit il a le message que bengi donc c'est pour dire que nous avons ouvert surtout ceux qui m'ont exigé des photos, tout défendre, tout répondre, n'a pas préoccupation à tout. Voilà. C'est bon, boni na ngabana, boni vina yo, iso kendende ni makambono soso kendende. Oui, n'angola nzambe, n'autorota n'automoro, n'autor la lota qui, ezama black tenza mamonanga, n'autor n'automoro bosko pona nzambe allo belangai. Pour nous donner beau sanaté, vision on a l'église mutanote ezaki pasteur ezaki frère Mike Kalambai ndoto pona beau sanaté parce que moi ndoto mso zanini nzamba l'action le romain achelo pasteur m'a viokele mais ce que tant on a relaté ndoto on a batu au bunga parce que ngana ndoto na lotaki bacheli ngai frère Mike Kalambai frère Gaza frère télé l'autre évangéliste ngai frère parce que ngana nalongola casquette ya nanga casquette ya mwana ya mosela nzambete nazoyé que artiste musicien chrétien comme nous tous nous sommes des chrétiens et puis nanga mingi parce que azam to vivant na hypocrisie donc ndoto wana nzamba laksinga ya laksinga ngo mais mutande otezaki évangéliste Mike Kalambai na combien de messages na besoin de la télé ndoto ngo pour bataki yende comme passer à banda côté ya na ndoto la ngai donc vous savez qui est bien nzambika o asaliko na sen ndezo ba kobatela biso à chaque fois to kutala ba problème ebelé ba accident na vie na biso ba problème ebelé ba ingratitude des autres ils ont séjour na biso presque ma ebelé mais nzamba azo ko tenir toujours ya kobatela biso parce que ngana mona na moni na musalo na salle la télévision moni biso toza ba madofolo madofolo ezali bato ba sala musala sans kisi madofolo biso tosala musala bato madofolo tosala musala sans kisi eza pasi mingi mpona biso nde topelaka moto boye tozala kisi te me nzamba osimba biso parce que eza na force oyo eleki force ya nzambe te ndenge tovivaka donc namoni makambo ebele bamiracle ya nzambe na vie na nga et ngai sans hypocrisie hein na nzembo na linga nzembo mal à l'aise pour ngai isko bato bunisanga na carrière nanga na cha bonka mal à l'aise mais jola ndenge nini parce que to ebi nini nzamba sala mingi pona vie na biso bâton de l'euro mais musalezo kene bien lelo j'étais retenu parmi jeunes recrues. Il y a Radio Télévision Nationale Congolaise, la RTNC. Je suis fier que non, ça me normal. Félicitations alors.
Merci beaucoup. D'accord, Gabana, ta façon de parler, non, qui place mon bolobike, frère Mike, l'autre évangéliste, pardon, l'autre qui est azotéa. Au moins, la terre n'a rien à comprendre. Au moins, la terre non, normalement, il faut ça trop na frère Mike Kalambaï parce que par rapport, il y a yenda zoté, ce qui a été yo la ministre barabobele. Yoka, obi 55 300. 55 300. Tamzo te bakade pour déranger toi. 55 300. Eza numéro oyo sora benga ibma na téléphone ngai. Naza na seul artiste musicien chrétien o naza numéro naie. Oh so na bengi allo Gabana c'est lui. En fait, sans lui flatter, malgré un téléphone té. Mais et là c'est bien parce que ce de côté naie na santa ke moi na papa na biso moi na papa na biso ba bote différent ma maman. Et donc na mona on ndenge wana. On mona ndenge Mike Kalambaï Bassele to Gabana Bassele Kalambaï na mona ya ndenge parce que lui azwanga logo la journaliste donc frère nae. Et puis à chaque fois ceux ngapla na parmi ba journaliste ceux qui bato tient musa parce que moni ba musicien bazara ba esclave bazara ba prisonnier pour ba information à chaque fois ceux qui ba créer le roman pour na Mike Kalambaï so c'est constant na ça ba monsieur belé ba collègue belé pour défendre parce que nalinga parce que tu vivre sans hypocrisie sur bika azana problème na yo il va te dire alors le bana oseka parce que ya le baga oseka même sur na kana au découvrir kana nete mona comme tout ni attitude gars muto aza content mais à cause du problème mais les problèmes en lui parce que na suite tape na revana naie tembele te mettre ce communiquer à téléphone moi za remoro au bengi muto la téléphone ngri sonner allo Gabana ça fait du bien parce que quand tu appelles la personne na téléphone commis Mike Kalambaï maintenant tant yo yamba sotuni allo c'est qui voilà ça dérange garde directement écrase ba numéro mbala mort et ça ba ndeko belé bazaye na pasteur Moïse Mbiye donc dans leur téléphone il y a un numéro d'un certain Gabana na téléphone à bango na frère Patrice Moïse Musoko donc mais mingi yende parce que yé tous ça ba jeune à peu près ba génération moko mais il sait donner la valeur à la personne qui lui côtoie. D'accord. Voilà. Ok, Gabana, na cadre, il y a sensibilisation, il y a mobilisation, il y a album Nabiso Zob Makalaming, single Nabiso Makalaming, single Nabiso Makalaming, il y a biso, oui, il y a biso, tu as les attachés de presse. Bon, c'est bon, na cadre. Bon, il faut dans le bac bon parce que dans la joie. Même si bien donc yo ça musana yo ngapna musana ngai d'accord toke na bon na cadre il y a sensibilisation et qui mi sensibilisation na mobilisation oh il y a nini il y a mobilisation na cadre et sensibilisation Gabana tike ces missions là c'est bon na cadre et sensibilisation na mobilisation Gabana c'est quoi avec toi d'accord tozo kendenako parce qu'à chaque fois tout ozo remettre invitation tozo na posa à lobali loba moko mais nga na posa ce qu'on a posé question frère Mike Kalambaï boyebani ne kaka wana ou bien na relation mususu eza caché quelque part. En toute vérité, moi j'ai connu évangéliste Mike Kalambaï kaka ndenge ya ma musique bien. Ntemo na ndinga na nzemo kolo Yesu ngime na ngai na lingai no omoni eblo msusu on se perdre na vie mais tant on reconnaître que il y a un Dieu où a coupé la rabiso où a coupé la rabiso mukili et que ba mélodie belé il y a une mélodie où il y a maman d'un certain artiste qui s'appelle Mike Kalambaï moi na comprenate na des artistes je l'ai dit pendant tant me soucier
oyo ngai gabana na bimisa mbongo na somi CD na nzela na chela mutuka ono tambola nango Mike Kalambai. En fait na éviter même ko sambela même église ya sambela parce que na comme fanatique ne trop. Parce que moi na ba église belo mona. Non na pété que na ndoto l'autre ne faut zaka pembene. Non. On est escole sur la ngana nzambe na tout escole sanga que est-ce que na fana sambela pendant ni peut ba frère basé belé ka nzamba l'autre soka évangéliste Mike Kalambai. Non, c'est ça que dans le bisio. Nzambe alobaka na ba manière belé, abala ba façon belé. Nzambe nga a communiquer parce que le problème au moni Mike Kalambai azali na sur le côté ngalinga bato bara ouvert hein et être mutu mo zana bakambu osama musula ba kuku. C'est un jeune qui se respecte, c'est un monsieur qui s'est donné la valeur, n'a pas tout côtoyer, même yo mongoyebi, et puis c'est quelqu'un qui n'a pas azaralamute mali kudo na baningate. Et puis aza sans complexe. Moi j'ai eu le temps de parler avec quelques artistes. Pendant par exemple artiste kaka otobenga ya mokili, un grand artiste amboka na biso, oya munene amboka na sabi, ngai soki lelo na kosala featuring na misemo chrétien. Dans ça, Mike Kalambai. Parce que premièrement, il chante bien. Deuxièmement, il a une belle voix. Et troisièmement, il n'est pas complexé. Pour moi, mon frère Moussou, oh, gloire à Dieu. Ok, on a dit on a zaté. Mais avec Mike Kalambai, pour retrouver, oh, gloire à Dieu, il est dans la circonstance moroboy. Il ne s'est pas vanté. Et l'eau moro, peut-être, alors, moi, personnellement, pour prier, dans une même église que lui, Azali, soit dans un pasteur, soit dans un évangéliste, n'a pas à chanter. Mais la moi, je m'appelle parce que, comme un fan, n'a pas fanatique en Zambie. Mais ce que je me dis, quand il est simple, tel qu'il est, même sa façon de parler, il est doux. Bon, na posana yeba idée na yo ça te fait quoi parce que oza journaliste reconnu ba tobele ba yebi gabana mais ozo loba makambo fa Mike na motema moko dozo like ça batu ke non aza rancunier te aza problématique te aza bongo aza normal ce que ça condamner au mona kam tout mo bola muki tongo mo bo kosili kam mo bo fa Mike na kata sel kam mo même na biso ngamo na sala ba colloque après ça ngambongo te et puis na biso que ça fait comment on a ngana to comment on a 6 fois 7 fois comme ça. Quand on a ngana to sur 2 fois. Mais la valeur que la personne a dans notre pays, surtout na mukili o nzambe, azo to devoir beaucoup de respect. Na isa la nga passe l'enfant na yo mec il paraît boy. Moi je lui défends. Na défendrai parce que à travers kara voix na wana oyo à discuter là pour à défendre babouzo babasa la raye à travers la voix on a épisode kolo yesu yo mokili na ngai yesu yo mwana na nzambe yo nde mitema ya basanto etalelaka bonzemo oya krudum mal à l'aise sana yesu elombe na bitumba alonga satana alonga pe moki Omenze mona wana pena na mona ke seke batera nzambi lola ndire omoni bino boye ozozo mbango boye menga soko mona soko lola ndenge batera pena nzambi ndenge omona armée munene ba brigadier ba tondi wana soko bitom yasa ne mota clip boye mais après ce que gaga malala tegede quand même un rythme mal à l'aise wana na bato ba créer la problème ba s'attendre que ça mal à l'aise nous avons so tout ne peut bien dire bona explication normal à expliquer parce que ça fait partie il y a biso tout ba combat nga na sala accident j'ai risqué la mort ngai voyez je pense baby na sala une année et 2 mois na plâtre libo reconnu na comme handicapé. Tellement je savais que Isa combat armée wana oyo nzema mal à l'aise na yemba ngwa chaque fois et banda ko beta ba on va défendre liboko na comment liboko comment muké parce que j'ai ça dans mon téléphone na votre ça meilleure chanson pour nanga mal à l'aise parce que mutu musu bazo ba débat mal à l'aise au moni ya siko na lobi na yo ke mal à l'aise wana bino mutu yemba ngwa bo mais tango ebeta mara surtout tango ma pingata gridum siko bino l'église bo bina OK sieux satana alonga krudum
Mettez ce que le mal à l'aise. Ah, ça me l'a c'est n'habité quoi. N'habité que nzembo wana pona ngai à chaque fois si on a coûté na yeba nzembo sezali on a yo kaka si on a senti que nous avons la détresse nous avons un problème on a tchaka mais nzembo wana malaise tant on ça va prier dans ce sili na tchaka nzembo pour comprendre que la longue satana alors album yo kuma Maxi Single Kumama je sais que comme si tu gagnes tu es longa déjà ce qu'il faut tu commisser parce que pessibiso sikoyo souffle cicatrice que pessibiso longa on a ce que tu brutaliser Satan tu brutaliser ba devil tu brutaliser ba il tu brutaliser ba esprit ténèbres et non mon pasteur au pire non mon pasteur donc moi je me dis hier fois là comme album wana non c'est surtout na ba tout bazona na biso si j'ai le temps na outi musala na liete. Je pensais honorer votre interview pour dire que frère Mike Kalambay, évangéliste Mike Kalambay, a mérité soutien à surtout pendant Maxi Single wana. Moi-même je me dis, et ça comme chanson phare nangai, comme chanson à générique nangai. Belela nzambo yo senga ya kopesa lukaya zananu des fois ça ranine nzambo yembi pour qui ont goût parce que tous les 7 chansons que bima au monde au baluka teze là yo qui a yo bon on a kianga au monde yo yo lengi na yo au parce que lengi na ngo belela nzambo yo belela siko oyoksika nzambo pas lengi siko ngabeta na yo ga ngai au moins que na ko changer maloba lisusu sinya msusu la kuteza nini Izi bangolu oyo na chela motema zambe motema malamu ekimela basantu nyonso yawe soko pesanga Yesu nini kozanga yo nini kozanga yo osalanga bolamu wala banzembo le si bangolu sko eloko ebomanga o moins ko place ane lo no sepe nango abiso ko pesa nga Yesu nini kozanga sala nga bolamu parce que pesa nga da Yesu ah Yesu mais ngana na le 26 tamzo sudo sala émission mo le 29 na oyembe lo nzembo nga sepe nango pour nabi niveau octobimisa pour place la ça naibso nzembo susu Isana ntsimo autobimsa awo ataki na ça dernièrement na non nzemo émission mo ya sika na bandana RTNC comme nango one show na so mona clip mo rabetaki bandeleka na émission mo quelqu'un ataki jaquette nani manteau ya avant des okoma kasi na yeli boso na yo Yahweh, Ozabolingo, Yahweh, Ozamalam. O gagné avant. Bolingo na yo ponanga. Il fallait ngana yembi anga yo po yembi yo. Yebite yo quand même oyebi lorsqu'on no se pe nango pa na. Eso la ça pas que yo ka ke malgré des problèmes mais ando sale kodimte. Parce que so za ene kodim ngo bando kangata ba nzembo mike. Est-ce que on le bien? Sikoyo école du dimanche. Si on a tata mbaloko na ngai bo na kisala écodim est-ce que série est-ce que na bien vu que écodim e bandi na mikolo biso génération biso bon en fait ngai personnellement nazai catholique naza catholique oh mama Maria wana mabe wana même carrément tomboki d'accord kabana to comme na suka ba salutation na yo bon merci salutation na ezali plus na bato yo balingaka la bonne musique baza ba fanatique ba artiste té je dirais plus album Kumama et Maxi Single Kumama. Je pense que nga personnellement bato tout baby balinganga parce que je sur na Facebook na ngai dans 3 Facebook et 2 Facebook est comme déjà plein
elle bosse ali Pierre Basselé et mi balé na se bande bala na na Facebook na ngai o babi baza ba mi na ngai na 3 Facebook, 2 Facebook comme j'ai plein, elle bosse ali Pierre Gabana Basselé et ça la photo mususu deuxième Facebook na ngai ali Pierre Basselé nati veste na chemise ya pembe et troisième Facebook na ngai na che Basselé Pierre. Alors plus na ba pirate na ngo baza na bango na na 7 pirates on a eu bangote basela na Facebook un problème té ba ibni ba rejoindre nga au bola na ngai na émission ya joli na chaîne comme on dit Cléboa de la nation. Ah, de la nation, ok. Donc Cléboa banante o banante ba ya ba akimbete yango talongwa alongwa yo bolongwa tinga tena Tony Kaka donc au Bolanda à travers émission na Cléboa na joli na ko invité Bino. Moi-même personnellement je vais faire des émissions sur Marcy Singelo Cléboa, Marcy Singelo Koumama parce que je connais ma mélodie artiste soit bizarre parce que moi je suis surpris il y aurait baqué Marcy Singelo Bima mais la scène na Bino beaucoup consommé au bola nanga siko ezala clé au boa ezala na partenaire auto partager sur Facebook sur ma page au bola na biso oboye bi bolinga musique chrétienne bolinga musique bolinga la personne de Dieu pour ne pas dire la personne de Mike Kalamba pour komaka o te ba minute bolinga nzambe na convier bino to se procurer na Marcy Singelo Koumama parce que na nabi ndinga tellement marné bien déjà nabi ga ezalonga plus que bien parce que sur la mi made sur les loche oche makaya be goleki lobi focha mabumangombe lobi ba ben ba comprendre mabumangombe donc na sengi na bino bo se procurer na Marcy Singelo Koumama. Je pense que ndinga a ses perceptions déjà avant rien ne manque aussi tout c'est la plus que ndinga no se pensa bino na zo des chansons on a c'est na ngwa ngwana o ils a comme référence na nga ba combat et ba réussite na nga vie ils wana et puis na yo moko évangéliste Mike Kalamba nga na mingo so benga Mike Kalamba na yo moko frère na Mike Kalamba biso do soutenir yo ngamo na ko envoûter msu batu msu ba ya kuna ba ya même le même jour. Et bien, vous m'avez bien, il y a certaines mabé. N'a qu'on voûté peut-être. Tout le monde parce que maman Nzambe va bonne de la ngobatu. Mais ça hein? Non, vous allez gagner. Vous allez mettre cette ligne. Oui, pasteur. Même évangéliste, ça peut être beau. Parce qu'il y a des évangélistes. Il y a des sœurs, des frères. Si on a des beau. Alors, il y aura sœur au balouki. Ah, c'est que vous avez acheté. Na voix nous aime bien, mais acheté dans un beau. Et donc faut simuler mingi ninga zalaka lo banete na bi jour akanga kadate Mike Kalamba na bi jour akanga kadate je suis mal kanda na ten do ba je suis so kanga ne kandate ya ko zatali zasko nebso ya ko zatali kamoza grave ndeni so comme pas na seki kaka tu vois ça tu dois faire ça tu dois faire. C'est qu'elle est keseni konsekele ya bisu na mama Peniel na lokolo wana na salmona ka monie bolingoze bandela maele merci na yo et puis encouragement belé tokocha yo poa bon ata pe ko prier biso mais jour wana ndoto nango prier ngai mais ngape na prier yo nzambe oyo o asalanga na yo acha opina maboko kini biso et puis na bayini bakota mal à l'aise. Okay. Merci beaucoup Gabana, vraiment moi na mambolobi na suka vraiment salinga bien et salinga bien promettre yo yena mo peine na 5 bango officiellement bazala ba parrain libala na ngai non officiel décembre fona balade na ou mérité déjà jusqu'au 25 ans. Ah, je vous mets là comme Mukolo Makasi. Il faut voilà, fona balade donc d'accord zangala lobako Zangala Lobanangai. Oh, yo. Nengana ebisa yo ka message. Nengana Lobananga. C'est bon, parce que ça linga bien. Koyo kaka journaliste mobe mbala moko lancer message azo senga na artiste na biso, azala ba parrain et c'est que botani va considérer kai. Non, na lobengo sans complexe. Oui, pourquoi? Parce que c'est un exemple à suivre. Et puis tant on a yo ki abala jama Peniel et kamusingande na étonné pour nga na monaka photo pesi bisou
photo sur papier na mwana ça fait du bien ngabi ka ke bazo bala na kala trop mais à ma grande surprise nabi ke bali ça linga plaisir mais na sengi na sengi na mona ke non tout na sengi ka bande ba otala ngai pare na ngali bala ezali Mike Kalambai na mama Peniel. Donc naseng officiellement donc nabino boyoki bosala zuwa te bon nazangi na mutu mo mbongo faki aparenenga mais nabite te maza mobulu to na lingite merci beaucoup Gabana c'est qui singa makasi avec la pareil boye mais tellement ça mobulu à kokite merci beaucoup merci vraiment Gabana ça nga bien comme la présidente journaliste ba mambo bien boye alors parce que ça ba tumso so tourner ka fa Mike Kalamba fa Mike Kalamba ya la kutu donc liboko ya Gabana bokinda lobil boko ebukana kesaki inane nzembo na ye ya mal à l'aise banzembo bandoka nde sala ke liboko ezonga normal vraiment merci vraiment na 5 minutes merci bino so bando la ndabi so rester branché sur cleboa.com des gros bisous à maman Peniel et à Junior madame Junior madame mon épouse de Marcus Tabita maman bébé nangi bino mingi bisous bye.